Robinho Mundibu, so namona nalobi nasala lecture ya carrière ne ndenge ezokendele, ya musique ne ndenge ekendele, nazomona avenir ya bien te na musique ya Robinho Mundibu. Ouais, vu façon na ye ya kokumela makambo, vraiment ça promet pas. Moni na monoko ya Robinho Mundibu, à tout moment abimisaka nkombo ya Fally, abimisaka nkombo ya Fally, azwaka Fally comme modèle na ye. Si réellement Robinho Mundibu azwaka Fally comme modèle na ye avec toute sincérité, il faut Robinho Mundibu akopie mpe Fally na lolenge Fally akumbelaka musique na ye. Donc bamusicien bazala focalisé te ya koplaire kaka bamélomane oyo bazala na bafacebook, oyo bazala na réseaux sociaux. Tokoloba en général ke kosala vraiment musique mpona bacarrière na bango, parce que Facebook wana, naloba autrement, eza na bafanatique ebele, ce soit des fanatiques virtuels, bato mo baexistaka te. Supposons motu moko na Facebook azala na 6 comptes. So ntango yo osala succès na, peut-être 1000 personnes bakomate na 1000 personnes wana, so baye physiquement, bo babimaka ata 10. Omoni nde balobaka démocratie na mboka oyo, démocratie na biso awa, namona aire moko bezala, on dirait portail moko boye, mbo azalaka ne su te, me bakoma chien méchant. Donc bato kaka nde so bawaleka libanda, bawabanga e mbongo na azala, mais so kote omona baniawu na baniawu. Tomona même na procès 100 jours, eza na artiste musicien moko azalaki cité na bamillions de dollars wana ezalaki détourné oyo bato nyonso banotanga nkombo na ezalaki kaka bahomme politique. Nkombo ya Mpiana ekotaki par rapport ya nom ya mwana, donc wana eza Mpiana tekela ndenge ajibe Mpiana. Donc voilà, omona même na catch, bana basi bazalaka na kote na bango, babunda bango na bango basi, bana mibali mpe baka kote. Même na football ezalaka bongo, basi na basi babetaka bale kote na bango, mibali babetaka bale kote na bango. Dala mamba bitumba, nayebi te discipline nini ya sport oyo ezala maki no mwasi akutani na mobali, non. Donc, de l'autre côté, akangi boye photo coupe monani. Ah, mais mona ngo ya matumboli, eh. Ah, matumboli. Nga nakamwaki na bien, omwana oyo asisaki na option sexologie to nini, mpona nga bulaki sexologie mpe ezalaka. Oh, nakamwaki makasi, mona asise na sexologie nde bato yo mutu moko boye no Kongo, une année to 2 semaines, okompana mboko ndenge nini? Okompana yango ndenge nini? Après, eza le seul pays oyo mwana abotami na Congo, akoli na Congo, atangi histoire na Congo, mais bapose question na examen, azwi te. Donc ye mboko mwana kompona mboko. Ah, Nzambe, Congo kabibi kaku, mama présidente. Bonjour et bonsoir à tous nos abonnés de Kouli Media TV. J'espère que vous allez bien. Je suis sûre que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre de partout dans le monde entier, quoi. Napesi bato nyonso bazala na Paris mbote. Là, je vois Pasteur Raoul. Pourquoi mon mbote na yango wana? Merci beaucoup, papa, pour la prière na yo. Merci pour la soutien na yo de loin. Mon vieux balobi Francis Manvimpi, Francis Manvimpi, je te salue aussi depuis quelque part. Aujourd'hui, je suis avec Bilanga ya Maluba, tokosala mwa baanalyse, tokobeta mwa masolo mingi mingi, quoi, oyo ezali musique na baactualité oyo eza kaka eza koleka sur internet. Je dis déjà bonjour à mon invité. Bonjour, Bilanga. Ah, bonjour Myriam, bonjour na baabonné nyonso ya Kilu Media TV, bonjour également na ba oyo nyonso balinganga personnellement, Jefte Bilanga Aloba. Donc esengo lelo awa ozala reçu mpa na yo na nouvelle adresse. Donc bosabonner massivement na nouvelle adresse ya Myriam, quoi. Ouais. Merci beaucoup. Comme il a dit, vous s'abonner vraiment ebele. Et puis, bato bazala déjà awa boyambanga bo misala nanga parce que na kozala zala wana à chaque fois koya ko betara masolo etali actualité na bino. Je pourrais pas commencer cette émission sans dire bonjour à ma maman chérie Chantal Luzolo, hein, Luzolo Kulu, Madame Kulu Motema ya Martin Kulu Biseke. Là, je vois ma famille, toute la famille Kulu, je vous salue, mon bébé Osé Kulu Bewa, je t'aime beaucoup mon frère. Merci à toi Soya Isaka, mon pote. Je te salue depuis quelque part. Tomoni, papa Hervé Gola, ça va, hein? Regarde-moi. Comment tu as vu d'abord la chanson? Et puis, na vitesse, il y a 2 millions de vues dans 14 jours. Ouais, d'abord, coup de chapeau à l'artiste. Hein. Eza makambo tooluka esalema mingi na musique ya mboka na biso. Polémique vraiment esungi nango baartiste te. Soki baartiste bakomi koluka lolenge ya kotravailler dur lokola ya Hervé Gola ndenge asali, c'est bon. Mo lelo Ferre approuvé na mokili, vraiment c'est un bon chanteur, mpe aza mpe na envie ya koprogresser na musique na ye, malgré ebele bayambi yango, misusu bayimayima, misusu bayambi yango bien. Lokola biso tolinga biso bonne musique, mais ça se comprend un peu. Omoni lokola yo Miriam boye nde tomesana komona yo boye sans hydroquinone, olingaka bapantalon na yo boye trop. So une fois soki ochange façon olatela, oyeli biso bazin to oyeli biso liputa, oyeli biso boye, okoki no kobima mabe te. Mpona ndimi mpe te kokobima mabe, mais eza so na bato bamesana komona na pantalon, bazala un peu dérangé, baloba: "Ah, Miriam, tomesana déjà na pantalon." Mais obimi no mabe te na bazin, olati no bazin mpe liputa, obimi no mpe bien kitoko. Mais comme moto wana sentiment na ye ezalaka ntango amona olataka pantalon boye, nde omoni akoloba mama boye ya mwa faux. Lolenge bato misusu nde baosala bacommentaire na nzembo ya Ferre Gola, parce que ebele bamesana omona Ferre Gola na barumba lokola ba ekoti ya nzube, lokola bajugement, lokola bavita imana, babiloko na salasalasala bafonctionnaire. Mais lelo so bamoni Ferre Gola na nouvelle image, nouvelle face ya Regarde moi, comme bato ebele bamesana na style wana te pa Ferre Gola, nde moni bato wana misusu bayambi yango lokola bainquiétude, bayambi na bandenge mobe. Mais bato oyo sikoyo bazalaka neutre, oyo balingaka kaka bonne musique, ata obeti afro, ata obeti ndombolo, ata obeti zouk, soki eza kaka bien na litoi na ya kosepela lokola babiso, nde moni toyambi yango à bras ouvert. Donc bravo artiste, chanson kitoko, 2 millions de vues wana, vraiment ça se mérite po. Donc il a mérité ça. Ouais, amérite yango, amérité, po YouTube eza na bacritère ya, donc nayebi te so naa se trompe, mais ngai nayebi bacritère ya YouTube ezalaka d'abord belle vidéo, vidéo ya bien, audio mpe so eza bon, c'est bon. So Ferre Gola, côté audio calme, côté clip n'en parlons même pas. Côté clip n'en parlons même pas. Naasi vraiment badépense oyo artiste asali mpona clip wana, so ayeki na kosomba ata 5 parcelle na Gombe, po emonamaka ya clip mo badépensela yango trop, amusé vraiment trop pour que ezala na qualité ya bongo. Voilà, donc ya clip a Ferre Gola, chaîne moko te ya mokili oyo ekoboya clip wana. Partout baonimo na timing c'est bon, qualité ya clip c'est bon, donc tout c'est bon. Bravo artiste, acontinue boye. Ça ne sert à rien à tout moment tomonaka bato kaza kongolo, bamaka uzi baleka na batv kofingaka, kolobaka n'importe quoi. Mais soki artiste azotravaille boye, c'est bon. Ata opesa biso na confinement nini, acoustique, tout le monde a copié, c'est bon. Lelo ayeli biso Regarde moi, baartiste ya miso mpe bawana na nzela. Donc c'est ça la musique. Voilà, merci beaucoup Bilanga Maloba. Coup de chapeau à toi, papa Hervé Gola. Alobi Nita Bolonina. Félicitations, parce que nzembo vraiment batu bayoki. Mais Bilanga Maloba, malgré ma félicitation de Bessie na papa Hervé, on a vu encore Robinho Mundibu avec ses propos envers Hervé Gola. Qu'est-ce que tu peux dire? Apparemment, babiloko ngo eza R moko eye, R moko ekei, R moko ndeti ata moto olinga progresser na place basalela biso ba bonne musique, comme tu viens de le dire ici. Mais omona babiloko yango ya baranking, ya baguerre d'esprit ezozala azala toujours kaka entre bamusicien na biso congolais. Bon, Robinho Mundibu, so namona nalobi nasala lecture ya carrière ne ndenge ezokendele, ya musique ne ndenge ekendele, nazomona avenir ya bien te na musique ya Robinho Mundibu. Ouais, vu façon na ye ya kokumbela makambo, vraiment ça promet pas. Moni na monoko ya Robinho Mundibu, à tout moment abimisaka nkombo ya Fally, abimisaka nkombo ya Fally, azwaka Fally comme modèle na ye. Si réellement Robinho Mundibu azwaka Fally comme modèle na ye avec toute sincérité, il faut Robinho Mundibu akopie mpe Fally na lolenge Fally akumbelaka musique na ye, parce que depuis 2006 style oyo ya 2020, ça fait 14 ans, Fally atikala jamais koleka na TV kodémarre artiste moko boye. Bapolémique na bango ekosalema d'une autre manière, mais na ndenge vraiment ya TV, vraiment boye osantima e Fally na micro na émission, mutu tout vraiment azosentir na Fally azochrétien artiste ya boye. Je ne pense pas. Bakoyela biso baimage de 2006 ti lelo na 2020, omona yango te. So comment se fait-il moto oyo ozwa comme modèle na yo atikala jamais koleka na TV afinga, atikala jamais koleka na TV adémarre motu moko boye, mais yo sikoyo motu oyo oza, je peux dire, imitateur na ye, mais ozoimite te na bapoids wana? Seke azwaka Fally comme modèle. Ndenge alobaka Fally modèle nanga, seke ezalaka flatterie, ezalaka kaka. Donc voilà, po ayebiki no Fally amema ye poto, Fally akosala boye, Fally akosungi na mama boye, nde alobaka kaka. Mais solo, voilà, so alobaka yango vraiment avec sincérité, je ne pense pas que lelo tokomona Robinho Mundibu akose permettre koleka na TV kofinga artiste, parce que Robinho Mundibu na génération na ye nde bazalaka baFabregas, baRobinho et les autres là, Héritier Wata, il est le seul actuellement azoleka na TV abimisa bapropos ya bongo. Ça promet pas. Moi, Robinho lelo baza na phase moko ya musique oyo ya kosala ne provision ya baœuvre, provision ya baœuvre, c'est-à-dire comme succès eza nano na banzoto na bango, il faut baprofite nango, kokɔtaka déjà bastudio, kobimisaka bimisaka, kosalaka baœuvre, parce que yango nde kosungaka bango lobi lobi ntango succès ekima bango. Lelo JB Mpiana, il n'est plus JB Mpiana de 2000 ans, il n'est plus JB de 2005 oyo toyebaka, mais azo ose kobeta baconcert ba 30 $, bato plein, banini, parce que asalaka déjà provision ya baœuvre na ye. Lelo JB abeta baconcert to abeta wana ka baombam, toyokaka bashwila, toyokaka babiloko na ye wana nyonso ya kalakala wana, parce que amisala déjà provision. Parce que Robinho Mundibu na moment oyo, provision nini azosala? Azosala provision te, mais azopréféré kocontinue na bapolémique wana oyo ekoservir na rien. Bato oyo azo chrétien wana, ce sont des artistes oyo lelo baza na ba 500 œuvres, baza na ba 500 chants, ba 600 chants. Exemple, bato kwa baFerre Gola. Ferre Gola aza na baœuvre tala ebele. Lelo Ferre Gola akotikali musique, akomi kaka koremixe baœuvre na ye, tout le monde aoyoka, tout le monde aoyoka. Lelo Ferre ma akokangani maboko, alobi ngeno na kobimisanga su nzembo mosusu te, nami kaka koremixe babiloko na salasala, bato baoyoka. Alors Robinho Mundibu fait quoi actuellement? Aza na succès, naoloba yango parce que basuccès eza nano na banzoto na bango. BaRobinho, bainnocent baa nano basuccès na nzoto na bango, alors ils doivent en profiter po soki baleki ka temps oyo kaka batika eleka kaka boye et après bakɔta bastudio, ah, eza mpasi mpo bato bapesa bango litoya, eza mpasi. Donc artiste ya Robinho Mundibu aza parmi baartiste oyo nalingaka mpe, parce que ngai vraiment nazwaka na nga temps te ya koyina artiste boye, ya kochrétien artiste boye, non, c'est pas important. Mais so bona tolobi toza baréaliste, Robinho na moment oyo aza na distraction. Nayebi ke Martinez Tondo, chargé ya communication artiste, ayebi. Donc artiste aza na distraction, il faut bosunga ye. Bino ba Martinez, bino bato bona babiro na ya marketing, bosunga artiste na bino asala mamu autrement. Donc c'est ça. Merci beaucoup. Alesti bilanga maloba wana eza ba point de vue na ye, je disais, excusez-moi. Sikoyo ndenge ozomonela makambo yango nde olobi ke tu as dit quelque chose que je viens de retenir dedans. Olobi ndenge alobaka ke Fally aza modèle na ye, mais d'autre part il y a d'autres gens baotala mpe ndenge ye oloba comme azalaka toujours Fally, bango ndeti ka Fally ndeti azopousse ye. Message nini okoki kopase na Robinho Mundibu mpona bapropos na yo atetenaki envers Ferre Gola? Mone tovandi na boye, bato balobaki no, bato balobaka par exemple ke Fally mutu atindaka ye. Bon, mone tovandi boye, neti yo oza nanu jeune boye, Ozala mpe na envie un jour comme lokola mami lela, okoma lokola mama na baVirginie Mangange et les autres baine na yo quoi na presse. Sikoyo supposons lelo oyo patron ya chaîne oyo travaille ayebisi yo: "Miriam, napesa yo 200 $, mais yo soki obandi kosala émission, fingaka kaka bamami lela, fingaka kaka bacollègue na yo, baconseil na yo ya nini." Parce que yo osala yango mpona 200 $, 200 $, bien sûr. Lelo to na mboka na biso ya dollar, dollar eza cher, eza élevé, oui. 200 $ esunga nango yo na perike, esunga nango eloko boye, mais eza éphémère, eza eloko moko ya ta mokie. Pour 200 $ osala yango provision 10 ans te, mais tandis que boulot na yo wana osala yango provision ti mokolo kokufaka. Parce que exemple, eloko ya Madilu, baza sous vivante, mais feti nini oyo nzembo ya Lutumba ebetaka te, ya Madilu ebetaka te, ya nene ebetaka te? Voilà, parce que bango bazalaka sûr te, mais œuvre na bango elobela bango. Donc Robinho Mundibu mpe lelo oyo il faut atala bien sûr. So batindi nga, supposons que na confirme te ke Fally moto atindaka ye, mais prenez un exemple ke non, batindaka ye osala boye. Tala sikoyo oyo bawatinda, eloko bawatinda wana osala wana eza mpona combien de temps, ekoservir yo na succès ya combien de temps, et après wana ozala nani? Tu vois, ozala nani? Ebele lelo oyo JB na Wera bayokaka na bango, mais bafanatiki moko boye oyo baboma barelation na bango mpona JB na Wera, ti lelo batikala baennemi ya vie, tandis que bato bao babundela bapesana mbote. Mais bango soki kofinga no bafingelela makambo basala na ya mabe, bamoyoka na soni ya kopesa ya mbote, tu vois. Donc lelo oFally mpa kobongisa mpe na bato wana, par exemple oyo bato bamonaka kino baza baennemi ya Fally, lelo bakobongisa na bango mpe. Sikoyo yo moto batinda kofingafingafinga, osuka wapi? Donc c'est un peu ça. Donc soki eza vraiment bongo, c'est trop bête, mais nandimi te eza bongo. Naleki mbamo na question na nga suivante. Eza sûr ke oyokaki nzembo ya ndeko na biso musicien oyo babengi na nkombo ya Kabose, na nzembo na ye ya Mbanga. Mais nzembo wana apparemment, nayebi te, je pourrais pas tout dire, mais je suis sûre et certaine que oyokaki nzembo wana. Oyokaki nzembo wana comment? D'abord oyambaki nzembo wana? Bon, artiste soki apromettre kino na babimisa nzembo jour boye, so mpe eleki na média, tozelaka jour yango, tomona nzembo mpe ebimaki, toyoki na biso nzembo. Mais namoni lokola baKabose mpe lisusu bakala banzela moko boye ya baartiste oyo ti lelo bacomprendre te ke toza na 2020. Na ndeni? Bango ti lelo bacomprendre te toza na 2020, parce que makambo esalema na ba 2006 na musique, yango bango bakosala na 2020. On dirait bato moko boye baovivaka na ndenge moko boye, donc ya kozongaka nsima. Ozo comprendre, bakaki na liboso te, parce que omoni buzoba oyo to baMadilu mpe asonam akufi na 2009, atikaka buzoba moko na musique congolaise. Supposons lelo Nzambe asekwisi Madilu, azongi, donc 2009 ti 2009, 2020 moins 2009, ça fait 11 ans. Parce que Madilu so asekwi lelo, atali buzoba oyo ye atikaka avant 11 ans, yokuta yango lisusu après 11 ans, awa azala étonné, aloba: "Ah, na Congo buzoba oyo ezalaka kaka nde babuzoba baKabose." Je trouve ça trop bête. Omona moto okoti studio, dépenser, obimisi ya mbongo na baclip, mais po tiaka polémique na musique na yo, ça sert à quoi? Et tandis que bamusicien biso lelo oyo baoni kobimisa énergie trop mpona koconvaincre bato na ndenge ya YouTube ke na ndenge ya physique boye. Po bachasse ebele oyo ebimi bimi awa, oyo esali combien de vues na YouTube, esali, namona basuccès ne ya basuccès moko virtuel boye emonanaka ti. Supposons lelo nde toza na yolo awa, ti tiaka ata micro baladeur boye, misaki nga na bimisaki nzembo boye na YouTube da boyoki yango, omona boye bato ebele baoyebana bango te, baoyebana bango te. Donc bamusicien bazala focalisé te ya ko plaire kaka bamélomane oyo bazala na bafacebook, oyo bazala na réseaux sociaux, tokoloba en général, ke kosala vraiment musique mpona bacarrière na bango. Parce que Facebook wana, naloba autrement, eza na bafanatique ebele, ce soit des fanatiques virtuels, bato mo baexistaka te. Supposons motu moko na Facebook azala na 6 comptes, so ntango yo osala succès na peut-être 1000 personnes bacommenter, na 1000 personnes wana, so baye physiquement bo babimama ata 10. Omona mutu moko aza na 20 compte, mutu moko aza na 30 compte, mutu moko 40 compte, voilà. So ntango yo osala musique mpo ofaire plaisir na bato bala bafond compte wana, yo obule wa balingi yo mpa bato ebele, nzwaneka 20 personnes apa bamutu balingi yo, tandis que baene na bango basala basuccès moko boye oyo tout le monde, soki maki balobi ke non, Wera asali eloko boye, bafanatike na Kini babimi 10 000 wana mpe eza ya solo. Bafanatike ya Koffi 10 000, 10 000 wana mpe eza ya solo, ya JB mpe eza yango. Yango mona batonisaka Stade de Martyr, ya batonisa bastade de Martyr, yango mona bandeko malgré bamillion de vues, mais même bastade ya Vélodrome etondaka te, parce que basala musique mo mpona kosatisfaire bato oyo, donc bafanatique virtuel. Donc ça n'a pas de sens. Babiloko wana eza nango importante na ba 2020 oyo. Donc voilà. Tomonaki mpe nzembo ya Karmapa, nzembo na ye ya Mama Embo, malgré makambo ebimaki, mais bapermettre nzembo wana ebeta. Apparemment biso tolingaka vérité te, eh? Ya biso sikoyo, omoni nde balobaka démocratie na mboka oyo. Démocratie na biso awa, namona aire moko bezala, on dirait portail moko boye, mbo azalaka ne su te, me bakoma chien méchant. Donc bato kaka nde so bawaleka libanda, bawabanga e mbongo na azala, mais so kote omona ba baniawu na baniawu. Donc na mboka oyo, démocratie na on dirait ezalaka eloko moko boye, donc ya sembla kaka, ya kokosa kaka, kosa leka na bandenge moko boye. Parce que ndenge nini na mboka démocratie, so moto asali exemple ya réclamation moko boye oyo ezodérange mpe petit peuple, ezodérange bato ebele, mais moto yango balukaka bacoince ye, baluka basali bandenge moko boye. Kama mpe eloko ebikisi ye, c'est parce que bavictime nde bakoteli ye na procès, na baprocès na ye wana, bavictime nde bakoteli Kamapa mpe na bato balukaka changement nde bakoteli Kamapa. C'est pourquoi omona baintroduire nini, chanson na ye wana. Parce que so ezalaki bongo te, bone bamandi wana batielaki, alingaka afutafuta yango pamba. Et pourtant mutu asali eloko moko boye ya motu, eloko moko boye, parce que musique yango wana, musique yango wana nde bakonzi ya mboka balinga, bato ebele balinga, parce que ebele bazalaka. Soki exemple misa ayemba kaka chéri, ayemba nini, o bino boyembelaka kaka basi, boyembelaka basi. Soso misa yango ayembeli su mamu ya mboka, eloko ozodéranger mboka, ali bomi soki ocoincer. Donc par là, faut mpe bandeko bacombattant, badiaspora, donc bocomprendre mpe ke baartiste na biso oyo bakomi kosaki te na makambo moko ebele oyo liboso boyane kocondamner bango, bakomi kolâcher yango. Voilà, bakomi kotikatika yango maleme maleme. Donc bino mpe bofungola bango mitema maleme maleme, parce que tomoni même na procès 100 jours, eza na artiste musicien moko azalaki cité na bamillions de dollars wana ezalaki détourné. Oyo bato nyonso banotanga nkombo ezalaki kaka bahomme politique. Nkombo ya Mpiana ekotaki par rapport ya nom ya mwana. Donc wana eza Mpiana tekela ndenge ya JB Mpiana. Donc voilà, donc na procès wana ya musicien, tokaki koma musicien moko te, o musicien boye na 14 millions oyo Jamal azwaki, apesaki musicien Ngengani. Non, toyokaki koma musicien te ezali na kati. Donc Mpiana wana ezali Mpiana ya JB Mpiana te, ezali ya mutu mosusu, ya mwana ya soka ya Mpiana. Donc na makambo oyo maleme maleme, bakombata bocomprendre ke bandeko na biso oyo baomi kobima na bowumbu oyo bazali nango liboso. Encore une fois, bravo artiste Kamapa. Mpe ngai nayoka yango nzembo na chaque jour, nayoka yango chaque jour. Donc voilà. Merci beaucoup. Bilanga Maloba, vraiment, je suis contente que l'émission soit la plaisir na bato nyonso balingaka Kuli Media TV, bato balingaka musala nanga Myriam Koul, présentatrice na bino. L'ambiance entre le vieux quoi, Drago Aman, Kofi Olomide avec Innoss'B, le jeune leader. Apparemment, ndeti kaka, hein, ils ont demandé moi trahison, pas Fally Ipupa na ba Warrior. Kofi Olomide na moment oyo aza artiste oyo amoni bakoko na bakokololo na musique. Donc il ne faut pas na Kofi azala kaka focalisé na artiste moko to na artiste mibale. Non, il est pour tout le monde, il est pour tous les petits, il est pour tous ses petits fils. Lelo Innocent Balume epa Kofi aza koko, ozomona aza koko, tokoki tokoloba ata kokololo epa Kofi. Donc eza na mabe moko te soki Kofi appuye Innocent, soki Kofi appuye Gaz, appuye Gaz Fabi12, appuye bana wana nyonso, baza bana moko oyo lelo baza na posa mpe ya bénédiction ya Kofi, parce que lelo oyo il faut baprofiter mpo Kofi aza na bomoi. Lelo papa oyo Makina mpe ya Sonam na 2016, beaucoup d'artistes bazwaka chance te ya kozala pembeni na ye. Ebele bakanaka bazala pembeni na ye, mais liwa ye esurprendre, ebebisi makambo. Alors comme Kofi azali wana, aza parmi babibliothèque vivante, donc il faut bato baprofiter na présence na ye. Donc nga naomona eza na sens te na bato mosusu nde baoloba oyo na Kofi atrahi Fally, asali bon, atrahi Fally par rapport à quoi? Ye na Fally basigna contrat moko te ke na osoutenir kaka yo, na osoutenir bato mosusu te. Non, ekoki mpe odéranger Fally te, parce que Kofi est pour tout le monde. Aza na mpona d'ailleurs eza mama ya koencourager, ya koappuyer, eza mpe modèle mpona ba aîné mosusu. Parce que lui-même aussi, Fally Ipupa, il est comme ça, il est tout le temps avec le jeune talent, azala na ba jeune. Ouais, Kofi aza artiste mo be aza parmi baartiste congolais oyo balingaka hypocrisie te. Ozomona malgré mabe na ye, mais malamu ne mpe ezali. Donc na makambo ya bongo, je l'encourage, il faut continuer, esukaka na Innocent te, kende mpe na bapeti na ye misusu. Donc voilà, lelo Kofi teomona il est parmi les rares artistes et musiciens congolais oyo azobeta featuring na bamusicien presque génération nyonso. Lelo ayembi na ndeko na biso wana nini ya Vodacom wana nani oyo bayembi na ye. Voilà, lelo Kofi ayembi na, ayemba na bainnocent, ayembi na bato ebele ebele ebele. Donc c'est encourageant, il faut mpe baleader mosusu ya ba quatrième génération, ba troisième génération bakopie yango. Donc voilà. Ok, merci beaucoup Bilanga Maloba. Tout ce qui est déjà malem malem na ko chité na émission na biso. Bilanga Maloba, on a vu Blaise Boula, alobi qui a besoin unité zone entre ye na ba quatre collègues na ye oyo ya Wenge 4x4. Impression na yo na koyoka ye ko réclamer bongo? Ouais, bon, neti ba Blaise Boula, bon, ba leader nyonso wana ya Wenge 4x4, ce sont des gens oyo ba nakoloba bakoli ensemble, babali ensemble, baboti ensemble, donc bapasse vraiment bamoment ebele ya vie ensemble. Donc c'est vraiment important. Lelo neti baza na mikolo boye e, pardon, nde baza nanu vivant boye, Nzambe nanu amemimemi milimo ya bato misusu te, baluka kosala réconciliation, kokutana, kobongisa. C'est important. Babosana bamabe na bango. Oyo musicien boye afreina mpo moninga évolue te, oyo musicien boye asalaka boye, c'est plus important. Lelo bango nyonso bagagner bavie na bango, malgré kogagner bavie yango mpe keseni. Bato mosusu baza likolo, bato mosusu baza na moyen, bato mosusu mpe baza na se. C'est ça la vie, parce que tokotambola elongo, mais tokozwa bachance nde moko te. Donc c'est ça la vie. Alors babosana bamabe wana, base réconcilier, parce que bana na bango bazalaka toujours bameilleurs amis. Donc tomona même JB Mpiana na moment oyo kobendana ezali nanu ye na Wera, mais bana bango bandoki notala na exosaki komona badaida, mwasi Awera koluka mama ya JB, mwasi Awera na mwasi ya JB baami. Donc bana na bango babotami ensemble. Ntango babotami, exosa ebeki no oyo mwana ya camarade papa, oyo mwana camarade papa, bamesanaki. Alors lelo so baza misika misika, eodérange mpe na bana. Donc c'est vraiment important ba se réconcilier. Donc voilà. Ok, merci beaucoup Bilanga Maloba. Tokiti sikoyo na ngambu na biso ya bajournaliste. Entre nous, le chroniqueuse, le journaliste, les youtubeuses, apparemment koyokana ezali te. On a vu Fifi Siwa avec Moura de la presse, que je dis bonjour, babundaki. Komona ke bajournaliste, bato bapesaka message, bato ebele balandaka biso, bazwaka vraiment temps ya oyoka biso. Bato efallait tozala lokola baexemple ya koréagir bongo. Quand tu avais vu l'émission à la télé, ça t'a fait comment? D'abord nga nayebaka ti tonokola, nayebaka nde bana basi oyo bazala bilongi mabe nde balingaka bitumba. Yeah, c'était vraiment difficile ya mona mwana mwasi, ya mona mwana mwasi ya kitoko neti Fifi Siwa, mais azobunda mpe bamédiatise kobunda yango to koswana yango. Eza biloko moko ya kokamwa. Lelo oyo na mokili toza tala ba 10 milliards de façon ya kokima baprovocation. Eza tellement ebele, bamanière eza ebele, bafaçon eza ebele, batechnique eza ebele ya kokima problème, ya koéviter vraiment. Surtout ntango omona makino moto oyo na ngai toza vraiment bato ya nzela moko te. Donc soki aye koluka ngala banzela, na kokima ye, na kokima ye. Donc bafaçon ya kokima provocation eza ebele. Yango tomona même Yesu azalani capable ya kokomisa libanga mapa, mais atali kaka eza bitinda ya Satan. Ozomona, malgré bacapacité na ye, mais asali nini? Aévite. Ozomona, aévite. Eza mpe kaka nde tomona basango ti sango wana ta robe, mais elingi eloba te azalaki mbongo asomba veste kwa bapasteur. Ozocomprendre, eza baprovocation misusu, il ne faut pas tosala yango, pardon, il faut pas tokɔta yango mpona koplaire na bato moko boye, mais tosala mpasi na bato balingaka biso mingi. Neti makambo wana, omona Fifi Siwa, malgré raison na ye to tort na ye, mais bato balingaka ye vraiment mingi bazali déranger komona maka ndeni yo mwasi kitoko boye, koswana boye, kobunda boye. Et surtout wana obundana nde na mwa mbali, mwa mbali wana mpe lisusu, malgré aza na elobe na bala basi, ti lelo aza na confusion. Ntango nayoka audio, oza mwana mobali to eza mwana mwasi? Bon, nayebi te vie na ye, soki azalaka vraiment mwa mbali ya solo to aza mwa mbali ya pirate, soki aza mwa mbali. Yango mpe nakamwaki mpo elobeli wana nde olobela. Donc na comprendre aza mwa mobali ya solo. Donc voilà, donc nazalaki étonné yango na mwa mobali na mwa mwasi bowola neti nini, surtout ke boza bino nyonso na presse, na mama média. Nini oyo bokobebanela oyo ekoma ntina niveau ya kobunda en public moko to ya koswana en public, et surtout yo mwa mbali, yo kote mwa mwasi, po esimbaka te bituma mwa yo. Mona même na catch, bana basi bazalaka na kote na bango, babunda bango na bango basi, bana mibali mpe baka kote. Même na football ezalaka bongo, basi na basi babetaka bale kote na bango, mibali mibali babetaka bale kote na bango. Dala mamba bitumba, nayebi te discipline nini ya sport oyo ezala maki no mwasi akutani na mobali, non. Donc omona, même na vie réelle na biso, faut koevitaka nde boye. Ngai mwana mwasi na mwana mobali tobunda en public boye devant les gens, na programme nini eyebana nao ndenge nini mpe esuka wapi? Vraiment nayebi te programme nini, eloko nini bawolelaki, eloko nini. Mais kaka omona deux sexes différents esamama bongo, donc c'est étonnant. Et surtout bato ya minene bongo, mikolo, voilà. Mutu nyonso azala na nkombo, mutu nyonso azala na nkombo. Même solo mabe ezala na nkombo nango. Okoyoka masolo, ye moko définir ke solo eza ya solo, nkombo boye. Donc nyonso azala na nkombo, mais komona kaka kino bambinga, mbinga mobali bongo na mbinga mwasi bongo koswana devant les gens, c'est pas propre. Donc voilà. Merci beaucoup Bilanga Maloba. Obominga, pardon, c'est ça makasi vraiment. On a vu makambo ya exeta ya bana. Nde bapubliaki barésultat, on a vu toutes sortes de publications. Mwana mosusu omona azwi 80, mais français wana akomi, nayebi te. La plupart ya bato basali mpe, c'était la fille oyo alataki coupe ya mokusi. On a vu les gens injurier le parent. Est ce que soki kaka moto asali likambo, meilleure façon ya koarranger likambo ezalaka bainsulte? Ah, bon, wana ya ndenge mboka nde tomesana, ya ndenge ya mboka na biso. Opesi Gali Garvan raison, eza ndenge na biso. Ya mboka oyo vraiment nde tomesana bongo. Tala, eza bato mosusu aofingama na kanda te na mboka oyo. D'ailleurs, mosusu ane na kanda te, ma ofinga epela mosusu mpe batumboli ye te. Mais comme na journée wana, po ye modele na motuna ya milobelaki nga par jour fo nafingaka ata 6 fois, 5 fois. Soso na journée na azwi matumboli te, ozo ye moma akozwa ata libanga, abwaki eloka boye pour ntango papa oyo asali bafingi yo. Ozomona da bato misusu ezalaka badéfi na bango. Donc nga journée nakolekisa yango jamais sans que nafinga. Komona mwana mwasi wana nde bato misusu baloba o émotion, ezambi leta ezalaka baémotion nango, peut-être aperdaki contrôle to nde nini. Bon, je trouve ça trop bête parce que donc nayeba te nini nakolobela, mpo malgré émotion yango, émotion ya examen d'état, donc otikala bongo. Naye mpe tomona nga maitiaki mpo namona bafoto mosusu aza sans coupe, foto mosusu boye amatisaki yango. Foto liboso eboye emonanaki te, foto liboso ezalaki mokuse, mais donc de l'autre côté akangi boye, photo coupe emonani. Ah, mais mona ngo ya matumboli, ah, matumboli nga wana kamwaki na bien. Omwana oyo asisaki na option sexologie to nini? Mpona nga blaki sexologie mpe ezalaka oh, nakamwaki makasi, mona asise na sexologie nde bato mosusu ezanga te, so littéraire, so nini, latin philo, asise so la latin philo, so option nakamwaki maka nga blaki sexologie so biochimie, mpo namonaki vraiment donc eloko te. Première, donc ntango namonaki na première na nini, na nini to batindeli nga première vidéo, première photo batindeli nga ya ye, natelema bo namoni eloko te. Natuni mama ndeko wana, mona sise na sexologie nde basenga te biochimie te. Namoni photo mosusu alati culotte ya babebe to oyo bebe to aza ancien joueur moko ya Brésil boye, basenga football ya Maradona, nga alati culotte ya bonso, nazalaki étonné. Mais na bato baservaki na kofinga, c'est pas important. Même bato wana mosusu mpe bafingaki, elingi aloba te kasepeli te, asepeli. Oh. Asungaki bato ebele ti, asungaki bato. Nzambe, congolais ta congolais akosepela na eloko, mais atieloma elongi ya mwasi azemi azosanza, masepeli na eloko wana. Donc eza ma ndenge ya mboka wana. Mboka eza différent. Moni Congo nde eza boye, il faut ozalaka congolais mpo comprendre Congo. Donc étranger moko boye so aye, vraiment aokamwa, po eloko epesaka kanda na Congo, tobetela maboko. Eloko ezalaka nango simple ya Congo, tosilikelaka. Omona, talaka, Congo eza le seul pays oyo bato bakimaka mbula koleka mutuka. Siko mboka bongo, yo okomprendre yango ndenge nini? Osala taka mutu présent adirige mboka pendant 18 ans, mais ye moko alobaki no eloko nakoki te eza kochange mentalité ya congolais. Moto avandi na mboka pendant 18 ans, ayebi toutes les provinces bakombo na yango. Ye moso misusu baprovince ekomisi mpo ezala na 11, akomisa yango 26, 26, akomisa so 26, ma alobaki no akoki te kochange mentalité ya Congo. Ma avandi na Congo pendant 18 ans. So yo mutu moko boye no Congo une année to 2 semaines, okompana mboka ndenge nini? Okompana yango ndenge nini? Après, eza le seul pays oyo mwana abotami na Congo, akoli na Congo, atangi histoire na Congo, mais bapose question na examen, azwi te. Donc ye moko mwana kompona mboka. Ah, Nzambe, Congo kabibi nkaku mama présidente. Nde yo osenga profite oboka Pegi Lupaka motema, Christelle Nzumba, ah, mama na Christigi Digi depuis Marseille. Donc bambote na bino nda mboka oyo eza mpasi po comprendre. Congo eza pasi, mboka bato balia nana na pilipili. Tala mboka bato balia nana na pilipili. Oh. Nayebisa mboka oyo eza pasi, eza pasi mpo comprendre yango. Yango mona baréalité mosusu, faut totrouve yango kaka normal. Eza ndenge tomesana mboka oyo, mais malema biloko mosusu elongwa, biloko mosusu elongwa, mais biloko mosusu mpe ezala mpe te ekota. Mpona kala mpe toyebaki ke difoli wana ndenge babatama na pale, mais lelo bateka wana bonze, bato mpe batondi ya voilà. Donc eza ndenge ya mboka na biso. Ilaka baloba, on a vu. Prédote, je pourrais dire prédote ya Rythme Misambo esalaki buzz, esali makelele, bato bafingi nde babaki non, mobali ya bato, esalaki ba vraiment ba problème. Pourquoi entre nous le Congolais tolingaka kogérer makambo en coulisse te, elekanaki? Mais ndeti soki Rita bali, est ce qu'il ezali kaka nécessaire que batia yango na baréseaux sociaux? Et puis ekomi susu ke non, mobali wana abali ye wana déjà balabala, esali baproblème, bato bafingi na moto akufa, bakomi koloba ya marie nakolamuka wana abali libala ya deuxième bureau. Yango apelaka mituna, babalaki ye, tokoyaki prédote, mpo nayebi te, omoki ngai nayeba mamango bien te, mais ngai nadi prédote ezala libala te, parce que prédote ezala non, ezala même pas reconnu na Bible, ezala même pas reconnu na l'État. Donc prédote eza koofficialiser fiançaille, parce que même so mwa tolobi tozala mona ndenge ya bachrétien, na ndenge ya Bible, même bafiancé bazalaka, nayebi te, même bafiancé basangisi nzoto, babengo débauche. Eza bongo, mpo normalement ezalaka na mariage nde bosala mwana selon la Bible ndenge apesi na makambo. Donc prédote nde na Congo lelo oyo ekoma événement, ekoma kokamwisa ngai. Biso oyebaka prédote ezalaka omona quelques membre ya famille ya mobali, quelques membre basala mpe na salon peut-être ya ndako. Yo tu voisin ovanda même parcelle, oyebi te. Yo omonaka bapaya mo bayaki na lupango wana, bakoti na ndako, babimi. Le jour batika biloko nde omona quartier koyeba, bato bakoyeba babali. Lelo omona même prédote apa bato babenga libala. Bon, là je ne sais pas, mais na bato balobaki no mwa mbali wana, nani comme nini, Manix o abala trois fois, o asala boye, asala bon. Ngai bi moto abengi marié eza moto azali dans le mariage, c'est-à-dire aza ensemble na mwasi na ye, baza ensemble. Mais motu oyo adivorça, so pas adivorça officiellement, ke basalama vrai divorce, donc bakabwana ke bango mibale, eloko ya su te. Moto aza na droit ya kose remarier, eza problème te. So abayini moto mosusu, c'est pas un problème, ozomona, c'est pas un problème, parce que lelo eza bato mosusu peut-être ya 2005 totanga mpela mamasi ebele ti na école primaire boye, masanga azalaka vrai zoba, bokabwani, bokosama, bokokutana na université, masa wana très intelligent. Eza mpe na motu mosusu mardi omonaki très sale, ata polo moko bizarre, lipapa moko bizarre, solo mapeka maye boye, jeudi oyoki boye sola parfois bien, elamba propre, momo nyonso propre. Moto achangeaka, moto achange. Puis changement ezala na eza nde Nzambe nde akumelama, mais bachangement mosusu eza automatique. Motu moko bolala ene samedi, mais dimanche achange. Oyebaki moyibi monene na Victoire, mais dimanche omonene na Bible. Obenge su moyibi te, parce que moyibi wana eza passé na ye, eza wa fufu. Lelo ndeti so mama alambi fufu, yo olobaki no mama alambi bikedi. Non, bikedi ezalaki ntango ezalaki avant machine. Ntango enikami na machine, ekomi fufu. Ale na palais, alo olami oyo tolami fufu na mbika, oloba te lelo tolami bikedi na mbika. Ozokopa, parce que bato so bamesana kozala focalisé na le passé ya bato. Bato ebele na mokili oyo bandimaka te moto akoki mpo kobongana ndenge solo. Bato bakamaka kaka ye a nandimi te, a ye nandimi te. Donc voilà, namelela mwa mbala na mondo te, mpo nayebi ye te, nayebi vie na ye te, mais napesi kaka eza ndenge vie ndenge ezalelaka. Donc peut-être mpe achange, peut-être mpe azali kaka aventure nde bato mosusu balobela. Donc wana sikoyo mpona fiançaille ezali phase oyo esungaka mpe bato bayebana. So toyebani, tose supporte nde après sikoyo tokoya solo na mariage, ke tozala soko ensemble, parce que na fiançaille wana lelo to prédote nga toyeba fiancé, mais so lelo kaka lobi namoni ke na comportement ezalaka bizarre, lobi yana na buna oluka fiancé nanga mosusu, oluka moto mosusu. Donc bakomi nano na point final te ya bolingo na bango. Donc Rite mpe lelo oyo akoki mpe ovanda na ye, aremarquer mama moko ya faux, bakosala nini? Bakokabwana, ake aluki mpe motu na ye. Peut-être lelo oyo omonaka défaut, mais Rite amonaka qualité, ozomona. Donc c'est ça, parce que eza bato mosusu omona ye na vie na ye moma na babeta ye, siko rêve nde ezalaka kuta mobali moko babeta ye, ozomona. Donc to oyebisaka no mambala nabeta bambata wudi yo biloko wana défaut, eloko moko ye kuta azosepela na vie na ye, apréféraka un jour pa vimba awa, ozomona. Donc eza motu ya motu aza na baqualité na ye. Eloko oyo olinga, bapréférence na yo peut-être eza bapréférence na nga te, oyo yango eza ya yo te. En plus na moment oyo baza na phase ya kose comprendre, soki base comprendre, bandimani, base supporte, ale bakosala mamu na bango. Donc voilà, et surtout bandoki oyo mosusu bakotiaka nini, pauvre Maye Misamu na makambo, c'est étonnant, parce que lelo omona biso respect de mort, même na Bible ezalaka, faut respecter bawe, parce que Maye Misamu azalaka place biso lelo aza place oyo nga na nano tokóma te. Alors faut torespecte bato bakomi place oyo na okóma te, po peut-être mpe bakengidela biso mpe quelque part, po. Na biso yo peut-être mpe akengi na biso quelque part, mpo mambo eleka pa bawei, biso toyebaka te, mais peut-être bango bayebaka eloko moko, mpo mambo ya mystérieux, Nzambe na ye mambo na ye. Donc barespecte mowei, donc voilà. Bon, tout ce que na masolo ya bacouple, on a vu une photo de Maman ni Maman avec le vieux China Rambo Raïs oyo ecirculé. Apparemment photo yango esali baproblème, je te dis. Ekomi yo soki kutu mama Olive a comprendre qu'il faut koaffichaka be bino bajeune fille bolingi koaffiche mibali te. Est ce que kotia mobali na statut, na profil, elakisiki eza si na bolingo? Mais mama Olive wango, bato baloba aza moto aza na mai na makila te. So ezalaki ne par exemple ange moko oyo atindaka moi, to ange moko oyo abetaka mvula, oyo to ange moko amemaka liwa, to ange moko boye Nzambe apesa ye makambo mosusu asala, nde tomoni ange yango akiti na kibomoto boye, akangi foto na mutu wana, nde tokokamwa. Mais lelo mama Olive aza mutu comme bato nyonso. Bango moko mpe baloba, bakonzi ya mboka no Kabila, après kotika kopasser pouvoir na ye na motu mosusu, akomi comme tout autre citoyen. Donc sa makambo loka motu nyonso aza libre, donc akomi loka Congolais nyonso ndenge azalaka, malgré aza sénateur na kosala vie na loka bato nyonso. Parce que lelo soki Kabila soki couple na bango bape makangu te, eloko mosusu mpe bato balinga bakama. Par exemple, so ayebaki na Kabila azali na mama Olive, so amoni Kabila, exemple, na mwa mama moko boye, mwasi mosusu, bakangi foto, nde bato bakokamwa. Bato boye bomona ti ndenge babalana, ti ndenge baboti bana na bango, ti ndenge baza lelo boye, mpe boyebi wana mwasi na ye. So bokokamwa nini? Bokokamwa eloko te. Nga namona eloko akokamwa wana te. Eza kaka nde Congolais azangaka nde mpe, donc Congolais azanga eloko asala te, malukaka nde kobakisa makambo likolo ya makambo azala nango ya kosala. Mwana mpe bato wana ebele, baa basi wana atikali mpe même pas kolamba na journée yango, mais eloko ya liboso asali na journée eza kocommenter photo ya mama Olive nani. Mais so tuni na ndako na bango, tala mama ebele akosala, ezalaki akombolaki pale te, alambaki te, mais abandi mama kotia bikomo na ya mama Olive na mobali na ye. Eza programme te wana, eza kaka lokola Jean Marie moko boye na Brigitte moko boye, eza lokola Christian moko boye na Christine moko boye, eza lokola bacouple nyonso esali bafoto bongo, bapublier, eza programme te. Eloko kamwe eza wana te. Merci beaucoup, Bilenga Maloba. Tokomi na suka ya émission na biso. J'espère que l'émission esali plaisir na Brandi Yenga, na Levis Yenga, famille Yenga mobimba. Merci à toi Emmanuel Nkoulou, mon petit frère chéri. Merci à toi, hein, Fabrice Lufungula, Babi, vraiment fan na ngai sur. Benjamin Kalunga, le papa de Raphaël Kalunga, je te salue depuis quelque part. Kalemba, Noko ya bana na zone Kin, je te salue. Sarah Zola, Pamela Zola, je vous aime beaucoup. Mon nayo, comment je pourrais dire, nakoloba moti, mais message nini okoki kopasser na biso ba tu ya presse na baartiste musicien? Bon, bato ya presse, donc il faut boyebaka kino, il faut toyeba mponga mpe nazala na kati na, faut toyebaka moto ayebaka ke tâche na ye eza nini. Ozo comprendre, tâche na ye eza nini? Parce que ebele nde bamisusu bazwaka chance ya kotangela yango na baIFASIC, na bainstitut mosusu oyo batangisaka journalisme. Eza na chapitre moko te ya journalisme oyo balobaki no chroniqueur ozala mokala ya artiste moko boye, chroniqueur okoma ofinga artiste moko boye, okoma ofinga artiste ya bato mo. Non, eza bongo te. Lelo oyo journalisme eza objectivité. Objectivité eza bosolo. Soki mutu alataki chemise ya bleu, loba yango alataki chemise ya bleu. Soki moto alamaki fumba, lobaka alamaki fumba. Kodéformer te. Lelo ebele bakomi kodéformer information. Ozomona ezalaki nango concert moko ebetamaki ya 100 personnes bayaki, mais alobi 10 000. Concert moko ezalaki 10 000, mais yaya ayeboye akiti mpo adénigrer kaka moto wana ono ezalaki 50. Ozomona eloko nde ezoboma presse, surtout nzala. Bon, bona nayebi te, tokonda bakonzi ya mboka to boye, edépendre mpe kaka na éducation ya motu na motu. Nzala nde ezosala makambo boye, parce que motu aza ya kotonda, motu aza ya kotonda, aza na mbongo na ye, malgré moto alembaka mbongo te, bazali oui, mais moto abongo na moto aza na nzala alie te. Otindi exemple, yo moto oza kotonda, fingelanga moto boye. Moto aza kotonda, aza na mbongo na ye, fingelanga motu boye. Peut-être akocomparer par rapport ya mbongo aza nango: anga aza na $500, so moto apropose nga 5000, ah, nafinga nakoma na 5500. So moto aza na nzala wese fingela moto boye, nape $30, akohésiter te, akofinga kutu yo esaki efingi nanga pendant 2 minutes, mais ye akosenga nafinga 2 heures du temps. Voilà, donc eza nzala mpe eza na kati, kozanga mpe éducation eza na kati yango. Mona bato ebele wana bango kosamba mutu moko azali na ye, donc. Bato moko boye atangeli eloko yango te, ayebi te, mpo okotangola mpe te, mais osala mpe fort ya oyeba. Oyeba, bandeko mosusu bakosunga yo oyeba, parce que lelo bagrand joueur nyonso te mokili oyo baleka na école de foot. Ya moto mosusu, Nzambe kaka napesa ye don wana, malgré azangi bapossibilité ya kolandela yango na ndenge ya chike, mais atiela kaka sérieux, komikitisa, ayoki yoki yoki bato basalaka yango, akopie kopie kopie, ale ye mpe akomi kosala yango. Donc voilà, il faut mpe kolukaka kokangamaka toko na bato bayebi. C'est pourquoi Pierre atambolaka na mai, mpo atambola pembeni na moto atambolaka na mai. So azalaki pembeni ya menuisier moko basalaka kiti, alingaki ayekola mpe kosala kiti, mais kotambola mai esengaka azala na moto atambolaka mai. C'est ça. Donc so olingi oyo apprendre eloko moko, il faut ozala na bato amaîtrise yango très bien, parce que lelo eboma bato mosusu eza mpe problème ya bamodèle. Omona motu moko boye, modèle na ye ezalaka mwa mwasi moko bafingaka bato trop na internet, ya otala so na parole inga mpe fona komoa ya libulu mpe lo basi mikro mosusu ofinga bato. Tozali na 200 impoli na presse, bakomi 2000 to emati po 200 impoli wana babimisi bamodèle, bato balulalula bango libu, bakomi 2000 impoli. Voilà, c'est pourquoi mona nde ba YouTube na ba 2016 baimpoli bazalaka mokie, mais lelo baimpoli bakomi ebele, parce que ebele na balulalula bango. Donc voilà, nayebi te nachite kobwaka bato oyo. Aurélie Konde, Stella Lumière, Stella c'est Lumière Nzambe, Dorcas Lubute, Die Lutumba, Cédric Faray, Leja Jani Mère Boss, Naomi Kionga, Naomi Otoko, Christian Miezi, Leslie Luzolo, Golf Kizola, Axel Kinavudi, Lucie Mombo, Nadine Bao de Junior Baometo, Elvin Matondo, Jérôme Kassongo, Rabi Nawej na Angola Masananga. Donc, bino bao nyonso natangi bakombo, bosabone awa na Kilu Media TV, Kuli Media TV, pardon. Bosabone na Kuli Media TV. Donc chaîne oyo insanité ezala nango te, ah, insanité eza te, objectivité ezali awa. Bosuteni mpe ndeko na nga Miriam Kilu, mais Kilu wana Kuli yango ekele ndenge moko nkulu Miriam Nkulu, ah, Kuli yango bato ebele babule yango Kuli wana kaka ye wana to ndeni. Donc bosabone vraiment ebele awa. Nayebi ke bato bolingaka vérité te, bato bolingaka bolamu te. Bon, bocontinue kaka kozala bongo, parce que omoni na vie ya Miriam, mpona susa pendant caméra mpe biso une minute, omoni soki osala eloko ya malamu, oza ma conseil ke eloko na osala eodérange Nzambe te, edérange mpe motema na nga te. Ata bato baniongi, bato bakangi mitema kolanda te. Omoni Yesu ayebaki bato bateka liboso ya temple, abeta bachaîne, abengana bengana bengana bango. Na verset biblique moko te elobaki na nsima yango Yesu ayaki kosenga bango pardon, bolimbisanga nde nabenganaki bino. Non, po Yesu acomprendre ke eloko nasali esepesi Nzambe, eza eloko ya malamu, jamais bato bakotya désordre liboso ya temple. Abengani bango. De eloko ya malamu soso osala yango, ata bato baregretter nini, kotalaka su te nazongela mpo nasenga pardon. Non, na makambo nyonso tolobi awa, bato baza concerné, bato basala buzoba, bato basala bosoto, ata bakangi mitema, ata bafingi yo, beta bango kaka. Donc voilà. Merci beaucoup. Tosisi na biso émission, c'était avec Bilanga Maloba. Merci parce que odisposaki vraiment temps na okoya opartager moi mayele oyo na biso ezali biso bien. Bato nyonso bakolanda émission, baoyo bakose sentir lésé, bolimbisi, baoyo mpe bakosepela na émission, bocontinue kopartager émission, bolike, bopartageaka baémission, hein, esalaka biso vraiment bien. Je veux clôturer cette émission avec Lydine Tela, la Queen Mother. Hein, bientôt c'est ton anniversaire, hein, ça va vraiment barder. Merci à toi, celui qui était derrière la caméra. Je dis Dieudonné, je vous aime beaucoup et bisous, on se retrouve prochainement. Merci.